Et Bible elobi na biso na Genèse chapitre 4 eza na histoire ya Caïn pe Abel. Et bien aimé, Caïn ndenge makomi elobi na biso na Abel baye koffrir offrande liboso na Nzambe. Caïn apesi offrande na ye, Abel apesi po offrande na ye. Mais Bible elobi Nzambe amoni offrande ya Abel eza malamu koleka. Mais Nzambe aboyi te offrande ya ndeko na biso Caïn. Et mais Bible elobi Caïn yoki jaloux abomi ndeko na ye. Et dans le verset 11e verset de Bible elobi boye que maintenant tu seras maudit de la terre qui a ouvert sa bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Alléluia. Et Nzambe abandi ko maudire sikoyo koyebisa na Caïn que yo ndenge oza boye bilakeli mabe kokota na vi na yo. Pourquoi? Parce que mabele fungwami ennemi koyamba makila na oyo obumi ndeko na yo. Lokola recevoir makila c'est que vi na yo Caïn okoki kolona te na se na mabele parce que mabele wana epesa yo kaka mabe. Et verset 12 alobi, et quand tu cultiveras le sol, il ne te donnera plus sa richesse. Tu seras errant et vagabondage sur la terre. Alléluia. Alobi, tangu mabele okolona epesi le côté et puis yo yebaka ke na se na moi oyo okozala motamboli okozanga esika. Kaya bandolela na kozanga esika. Yo kasi koyo réponse ya Caïn. Verset 13. Caïn dit à l'Éternel, mon sentiment est trop grand pour être supporté. Verset 14. Voici, tu me chasses aujourd'hui. Tu me chasses aujourd'hui de cette terre. Je serai caché loin de ta face. Je serai errant et vagabondage sur la terre. Et quiconque me trouvera me tuera. Alléluia. Amen. Et Caïn a répondu Nzamba bisekolo, oui, obengani ngai na mabele na kei parce que ngumba oyo osopeli ngai eleki monene. Et tumbu eleki charge ponanga. Mais bisika ne sono kende moto akutana nga sane abomanga salanga mabe. Kaya pandimi mabe na ye mais liboso Nzambe oyo. Et cependant que l'Éternel ayuki Caïn koloba yukasko na verset 15. Et l'Éternel lui dit, si quelqu'un tuera Caïn, Caïn sera vengé 7 fois. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yaya lisolo eza penza malamu mengi kitoko. Caïn mobomi ninge basali ya Nzambe batata bate ya biso nde ba continue kote ya biso ki Caïn mobomi. Caïn muto makila, Caïn likunya mutema mabe abomi ndeko na ye obiso nyonso toyebi Caïn mutema mabe. E Nzambe abisi pe Caïn lokolo obomi mabele ndimi makila na yo oyo obomi eleki na yo yebaka ke mabele wana ekopesa yo esengo te mpe kozala motamboli ozanga esika. Kaya alobi oui na ndimi parce que tumbu opesi ngai eleki monene nakende bisika nyonso bakoboma ngai. Yaya oui ndenge yo mpo ozoloba maladi oyo eboma ngai na okende parce que maladi oyo eza mpo akose na nga moko babiloko na bandai komela eza etumbu ya nga moko. Ta mosusu makambo lobolobi oui eza parce que nasimbaka bakisi mpona mbongo mpona bozwi. Eza parce que nalobaka mabe nabotola mobala bato nabotola mwasi ya bato. Eza parce que namemaka ndeko moko songolo bisika mabe natindaka bato mabe nakondoka moto moko nere. Tala lelo etumbu ya maladi oyo nazobela, tala lelo etumbu ya pasi oyo. Eza parce que
na bokaka mobali na ngai libanda eza parce que mwasi na ngai namonaka eloko te, namonaka epamba na miso na ngai, na négligeaki ye. Eza parce que bana na ngai moko nakipaki bango te, nasundola bana na ngai, nasundola libota na ngai, nabima na ngai nakenda na ngai kosala vie metala lelo baréalité ekomeli ngai nasuki naso na vie esengo te. Nzambe papa esenga mokongo kitadi mon frère ma sœur ndeko na ngai mwasi mobale nana lobino ke nzamba apesa mokongo, nana lobino ke makambo esili parce que na terre de vivant tozotambola le seul maître de temps de circonstances ya Yesu. Amen. Alléluia. Amen. Et ya moto ayebi lobi na biso ezaka nzambe. Et c'est pour cela lobi venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués. Ya chargé fatigué wana équipé te etangi kombo ya maladie te etangi kombo ya situation te etangi kombo ya ba regretter etangi kombo ya ba problème te mais Bible dit tout ce qui est chargé fatigué ozana chargé ya nini nana biso ke maladie ezangi kisi soki kisi ezangi na se na moi mais likolo na lola kisi nango ezali nde naza ko informer. Amen. Alléluia. Amen. Et ya soki kisi ya ozongisa ba trompe ne sika nango metika na biso na lola yana kisi ozongisa ba trompe. Amen. Et ya soki na se na moi eza na kisi oyo ezanga pona ozongisa bolingo ezonga ya sakala hate mais Yesu na lola kuna eza na kisi oyo kokosala ke bolingo ezonga famille ezonga ini quel que soit mabe nango quel que soit bata quel que soit ba moment oloba 20 à 15 ans eleki na libota na ngai banda makambo eleka epesa pasi na panza libota na ngai cause ya maloba na loba a cause ya sungi na mesana a cause ya ba telefone na lala kapongi te na tonga o mabe na tuti sa famille mais toute famille panzana libote sile sengo bato bakapwana maladi evande sanga na mbeto hôpital lobiko ezate ba medecin apoto ba ye batali ba lobi awa solution ezate metika na bisayo na lola solution ezali. Amen. Zambo to te yo solution eza. Bien aimé, histoire kaye to ebi malam tala to tangi yango kaye pa sukaki ya lobi lokwa na bomi moto na otamwana makila mabele pe sangelo kote mais sikoyo yo kalanga janzan alobi kaye koloba bongo te ponga motambwisa mokili ngande kolo mokili ngande na yebi lobi na yo mo pese sengo ezangai ngai nde na yebe sengo na lobi ngai nde na yebi nzelo zoloba oyo zoloba onozo mikondane ngane na yebi ya tika na yebisa yo kokondana ka vina yo te soki nzamba lobi te. Amen. Kokondana vino te so nzamba lobi te kokondana vina yo te so nzamba lobi te kokondana vino te webili solo ya kana ya marina Yesu Yesu kuta bisi Maria bitala mwana mwasi likamone ngana yo melo na sepela ina mwana mwasi wana haika na confiance en Yesu Marie bisi basali bitala busala ka o ya robi. Alléluia. Amen. Parce que Maria comprenait ka bitala muto aye lole bisi ngero bi yene muta ko lo mukila ko planner nzela ko bongisa makambo do yinda na liloba ngako tote et to ke plus loin yo ka mwana mwasi oyo aye pa Yesu bitala bino baba shen bato lobi ko ya te ndenge nini yo mwasi apamba oyo kolukanga oya ovanda na ngambe sa moko tolia na yo mwana mwasi atali Yesu abiwe alabo ebite même poussière ya ba riche tango balaka kuya kana se na mikwa ba mbwato ba former ba ba kolia donc mwana mwasi liboso Yesu abitala na former na lokote. Alléluia. Amen. Bien aimé, liboso nzambe to eloko te. Toza ba argile ya pamba. Muto pesa biso forme. Eza portier na biso za Yesu. Bien aimé. Na lingo ba no mona likamono neza moke. Na lingo ba no zo titi da prière. Soki kaya moni pa bomi ya belle makila. Nzambe muka robi na ye, mabele peshe sengote. Kaya robi wi nandimi mabele pe sange sengote nandimi na kina nga musika nayo ya tika na bisayo tala
zala mbama na Yesu. Alléluia. Na Yesu ayoka bato mawoso ki muta tingame na ye. Amen. Alléluia. Amen. Quel que soit ma be na yo, quel que soit berere na yo, me tingama kana nani na Yesu. Loba na ye muto a changer makambo za yo. Yondo mokolo mokili. Olobi osalanga na image na yo. Yondo zana makoki opesa nga sainteté na yo. Yondo zana makoki okomisa nga symbole ko la yo. Même nga moko etamboli nanga na sena moyi na okokate. Alléluia. Amen. Alingo kanga misu bisiki ezali to sambela nzambe. Eloko nini ezotungisa yo? Eloko nini pasi nini ezotungisa yo? Na ebeke mama moko sikonda za na mbeto hôpital. Maladi na docteur alobi ke situation na ye etikala kamera bakise kino emema kufa. Mana ebiso ben texte ser bazao. To say lo prière. Omone ndo ndi makanza mboto te ya ho. Komo na ye Jésus Christ de Nazareth. Kaka ndongo ndimi ndengo aka na mbeto ubenga biso na numero po témoigner bate na landa i prière na bino ezambe na bino kangolenga. Amen. Omoni kastiri dinde kangayo moni nde elio estomac maladie estomac zobela a pancréas na yo omoni ka ba maladie ezotungiso ya motema moni sikre oyo izona makolo vimbiso na makolo vanda ka kwa kotambola te. Ba docteur ya poto ba lobino Cécile ba pesa déjà kisomela katango nyonso sikra na ndenge mataka mukande no ebiso nzambo kando bundila na biso ne miracle kota. Amen. Namo na yo Yesu Namo na yo. Oh namo na yo Yesu Namo na yo. Oh soki na moni butu ya lero Nakubanga nzambe. Oh soki na moni pokwa ya lero Nakubanga nzambe. Oh nanya za lokola ye Hallelujah. Zambalora ye Amakasharika ye Hallelujah, hallelujah. Yema ni Yesu Yema ni Yesu Oh yo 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 Oh ni Yesu Alikito bando sengela mama na biso wa olali na mbeto hôpital sikoyo oyo cancer itungisa ye elia meme na poitrine na ye elia meme na mamel na ye docteur alobi na déjà ana solution te papa na biso cancer se beta ye mama na biso sucre zo mata papa na biso sucre za toloba na nzambe oyo alongola ki malédiction o ya Caïn asala ki lembo na bi Caïn na sali lembo bibelo bana biso na acte o rabo samakeri buti acte chapitre 12 et bibelo ba se pendant que Pierre bakangi na prison église et c'est ça qui te bondeli nzambe pe mwanji akiko bimisa Pierre na prison ato sambe na nzambe totinda mwanji totinda ba docteur ya lola bakende bisika ba maladi baza bakende bisika papa baza bakono bikisa bisika ndeko aluka solution bonde na biso to sambeli to bondeli na kombo na Yesu oh mo santo la paix et kamabro santika éternel notre Dieu oh Zambe ya Dikaprio TV Zambe ya bana bitike Zambo lokoto pesa forme pe Zambo benga biso biloko ya pamba ya olobito za ba simple frère ya pamba kaka poto edifia kabatu mo chantalora olobito za ba simple disciple ya pamba poto edifia batu mo chantalora Yesu zamarora obengi biso ba portraité obengi biso ba pasteur te obengi biso ba edificateur ya pamba poto edifia peuple na yo mo chantalora pe na samberi mo chantalora Yesu Dala mama oyo acheli alobo kone na motema bisika cancer etungisa ye Zambo lokota batu na se oyo tombola pe erabo shaka bablote Zambe ya dik Zambe ya faminanga Zamba libotananga ya Zambe ya sifa mayemba kamona Zambe ya mélange Zambe ya le prophète Yaya oyo tana présence na yope mo chanteur la Yesu Emmanuel notre Dieu Dala cancer ezolongwa
ezotika nzoto malédiction ya cancer ezokwea malédiction ya cancer ezokwea malédiction ya sucre ezokwea pe ya to ya sucre. Oh Yesu makomero binanga okufaki na sena mabele après mikolomisa tosekwaki na biso nandi makosekwaki na mama nandi makosekwaki na papa nandi makosekwaki na mase nandi makosekwaki na mon frère nandi makosekwaki na yaya naleko oyo mosantalo la pe. Oh nandi makeya kitambeto bita nandi makeya boka bakisi na ye nandi makelo biko ekota nandi makeya ande konde basambe na bonde kona bangaza no bita baba kanga kiena corona alobi akufa bazela funéraire na ye. Oh nandi makende kona benga bango ayebisa bango maintenant notre Dieu il est vivant et ressuscité. Oh Jésus le Dieu de Pierre et Jean orabo mo sagere baba Balobina Acte chapitre 3. Oyebisa moka katanyo. Jene ni ho ni argent. O toi na mbongo te. E toi na wolo te. Koto pesa na yo. Mais c'est que toi na mbo yesha pesa biso. Et si lui l'éternel. Oh, si vous demandez quelque chose à prier à mon nom, et croyez-vous le verrez s'accomplir. Oh, Zambé, Jean 14, mon santo la paix, Emmanuel est notre Dieu, et Rabo Shamandeka. Nakomona Yesu. Et Kamabrosa. Tibera mi quoi sa solution. Tibera mi quoi sa solution. Tibera mi quoi sa solution, Père. Tibera mi quoi sa solution, Emmanuel. Maladie secrétique en zoto. Maladie secrétique en zoto, Père. Mo santarola yes. Mo santarola yes. Mama kwa kotambola te. Oh, lokola Pierre na Jean. Bente se serga pama. Oh, toi na mbongo te. Toi na wolo ta pesa yo toi na vaccin te. Mais vaccin toi na mwesa kombo na Yesu. Bisika coronavirus esa. Yesu akota pesa lobiko. Yesu ndaza vaccin ya solo. Akota na vina yo mama. Zalobiko na de Jésus. Zalobiko na de Jésus. Zalobiko na de Jésus. Oh, Zamba benga biso biloko pamba. Zamba benga biso biloko pamba. Zamba so foye na ngai biloko pamba. Alokota biso lokola mikwa. Alokota biso lokola misuni oyo panzana. Oh, Ezekiel chapitre 36. Akangisi biso. Azimo tema ya mabanga longoli. Apesi mitema ya sika. Azimo limo sika tekati na biso. Oh, Jésus. Levez les grâces. Samena biso akangola yo. Bikana kombo na Yesu. Jésus-Christ azala médecin. Jésus-Christ azala médecin na pokwa lelo. Na tongo ya lelo. Na mini ya lelo. Yozo sambela na biso. Lobiko na Yesu. Docteur par excellence. Zamba bomoyo. Zamba ya bomoyo. Mo santalo la Yesu. Mo santalo. Mo santalo la Yesu. Baba. Otika bakishwana. Otika bakishwana. Otika bakishwana. Otika bakishwana. Oh, Zamba lola. Zamba batu bazanga. Zambia batoba biloko pam. Omo kile rejeta. Omo kile pesa mu Congo. Mo pesa tina. Akosa bolingo na yope. Bolingo moneno sala na vinanga. Na foyer nanga pe. Sale lango na mama. Mama mona bola mona yo. Papa kita na mbet. Yaya kita na mbet. Mo santoro la Yesu. Mo santoro la Jésus. Yoka. Tokende ko recommander. Butu ya mama moko, ya moko ya papa moko azolanda biso na maboko kwanza.
Molimo Mosantu aloba na biso alobi eza na bato ebele balalaka pongi ya butu te. Bango butu na bango ezalaka kolela, butu na bango ezalaka baraisonnement, butu na bango abanda komituna. Yango toyebisa Nzambe mwana, Nzambe apesa bato pongi, bato babungisa pongi, Nzambe azongisa pongi na bango malamu. Yana bato mosusu balota bandoto ana Europa na Asia na Amerika, malota bandoto ka ya Afrika, alota bandoto ka ya tata mwasi ya noko, alota bandoto kaka bayo botola eloko, alota bandoto ka bayo yiba yebana, alota bandoto kaka ya bamatanga. Eke tosambela pe lisusu na famille mona mona, ndeko wana bandakenda na poto ya kunda kaka bato na famille bato bakufa kaka. Do yimongo na sali la zaka ya kokunda. Yana mama mususu Nzamba ortalisa so Molimo Mosantu osenga biso to bondela. Mama na ye bato nyonso akopera na bango asala na bango, bato na ba escroka ke kaka. Ana susi ko avancer, akapena susi ko kabola même babola ko sunga. Mais musala nyonso asalaka. Bato nyonso asosia na bango ka bayiba ke bamu. To senga Nzamba pesa ba bazanga pongi pongi. Pe Nzambe apesa abatela mon ya bato ba kaka koyiba bango bakunda ka bato. Nzamba longola ba matanga silisa ba matanga na ba famille oyo to sambeli to bondiri na kombo na Yesu, na kombo na Yesu pe Nzambe ya lo na sambeli pe Mosantu la Yesu na foyer oyo ya mama oyo Mosantu la Yesu ye ba benga ke kaka kunda bibembe ye ezalaka bibembe mwana noko kufaki mwana tata mwasa kufaki o azalaka moungu ya famille ye asalela kaka famille bachaye mbongo na ye kunda kaka bibembe bachaye mbongo ne sungaka ba malade o mbongo na ye rejua ka vina etena bana nete na tsambeli lokola zola na biso lokola zobondera na biso na silisi ba matanga ya vina na silisi na kwa isipe kona na shoba kona na vina eloko na shoba kona na vina na kombo na Yesu na kwesi kona na show na kwesi kona na show oyo bachammongo na yo ekunda kakaba emema kaba tuna bopito esunga kakaba tuna pomo ona nini te ebakoy ko bengo baloba te mwana mama leki abali osomba voile otinda voile kwani ni te bako benga baloba te ke mwana mama leki azu diplôme opesa mbongo bafete ponono ona nini te bakolo bano te ora bo sateka Jésus ke mwana ya papa leki alinga kwa sanga kambonga biye na komona Yesu na longoli ba matanga na longoli mbongo na yo pona kokunda batu pona kosunga babe o kaka babela kaka mbongo no sala teloko te epoye kaka na momozo akasale na kwesi konda na showana esala te na vino no de Jésus na kombo na Yesu Mosantu la paix Mosantu la paix yo bacha mbongo na yo ezinda kaka yo pesa kamongo bakbesukuro kaka yo omono zimi tuko sombi opesi mituke ya na Congo mituke kene na Angola kene na Nigeria na Afrique du Sud maintenant biloko koma akuna omona bande kono ka bazo mbongo ba détourner biloko eza esprit eza bango te et au nom de Jésus na Congo na Yesu papa bimana makambo mama abimana makambo par le nom puissant de Jésus-Christ ndamalongi sana na kombo na Yesu yola la kana pongite Nzamba peso pongi yola la ka pongite Nzambe na biso peso pongi Nzambe na biso peso pongi oh Nzambe ya lola Yesu akufaki pona kanga te pona yo pe apesa yo kimia pongi butu na yo ezala butu ya pongi oh okolela lisusu te okolela lisusu te yo okolela lisusu te na kombo na Yesu
Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. O santo la Yesu. Zamba bomoy. Zamba bomoy. Yesu akufa sekwa ki. Yesu akufa sekwa. Oh zamba bomoy. Zambe ya bomoy. Zambe ya bomoy mo santo la paix. Emmanuel notre Dieu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Mo santo la paix. Mo santo la Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Mo santo la Yesu. Na telemisi ba faire na yo. Na telemisi mbongo na yo telema. Et salam inshallah. Parce que Bible dit que tu réjouiras du bonheur. Il faut réjouir pour l'âme. Ma commune que tu prospères comme l'état de ton âme. Si tu as prospéré pour l'andissama, tu as amené les autres amours. Akombona Yesu. Alléluia. Chantons la Yesu. Zamba bomo. Oh, dans la bentek c'est européen musala toujours bondela. On a vu à maman azo bondela na biso. On a vu ya azo bondela na biso ya. Mo chantons la paix. Kausa ba pinzoli onyo sur la kabutu mo. O balala kate Yesu. Mo chantons la paix. Biso to le kanango to bi douleur nango. Biso to le kanango to bi pasi nango. Biso to le kanango to bi douleur nango pe. Biso to le kanango to bi pasi nango ya butu. Ya kozanga pongi ya butu. Oh mo chantons la paix. Esa ye pongi ya kimia. O zanzambo munganite. Mo chantons la Yesu. Emmanuel notre Dieu. Zambe ya lola, zamba bola munyos. Yaya na lingu simba bisozo kapasi. Simba place problème na ezali. Sukwana ndeko na za musika. Otange kana kombo so pe moya ko za photo na zalo simba photo na aujourd'hui. Yaya bien aimé biso toza ko exauter po biso pe to le kana makambo. Tebi bitumbo nzamba bundela biso. Yango to senga pe na nzamba wana bundela biso bundela pe yo. Bibelobi Caïn, c'est pendant que Caïn, après que sopa makila, après nzambe ko la kila mabili na ye, mais nzambe moko li susaye ko lobane, moto ko luka abomayo yo ko avanger pana ye 7 fois. Amen. Yango na senga na nzam, bato no so baluka mabe pona yo. Misu na yo muna ndenge vina bango ezobeba. Amen. Misu na yo muna ndenge baolela, ndenge baoyo sengo pardon. Amen. Sika to sambela melongo. Zambe ya DiCaprio TV. Zambe ya basali na pe. Kolo biso to na biso ba prophète. Biso to na biso kolo bato bazana kolete. Mais biso to abato bazuka baleka na moto yango to sambela pe pona bato o bazaya kozoka o boleka na moto sikoyo pe mo santo la Yesu tika via mama azolanda biso kolo likamuna ye pasi na ye ezwa solution ndenge biso tozwa solution pe nzambe ya sifa mayemba nzambe ya prince mayemba Nzambe Merance Mayemba. Nzambe ya platine Mayemba DiCaprio pe. Kolo. Nzambe olongola biso na moto. Nzambe oyo bikisa biso. Nzambe oyo sala biso bolamu. Oyo lobi na biso. To édifier. Ba oyo pe ba oleka. Na banzero biso to oleka. Pe. Tika ete butware lo sala butwa miracle. Bikisa cancer. Bikisa ba maladi ya songolo pakala. Na kombo na Yesu. Oyo mikolo misato ya liboso na kunda ya mibale pe ya misato asekwaki
lokola Yesu asekwaki vi na yo mpe esekwa, lokola Yesu asekwaki sante no mpe esekwa, lokola Yesu asekwaki yo mpe osekwa olongwa na mbe. Oh, prends ton lit, marche. Nzambe na biso apambola yo, tobeteli Yesu maboko makasi. Nzambe alola apambola yo kobosana. Tobenga biso na numero na biso ya chaîne, ntango olanda bavideo mosusu eza na banumero, benga biso. Nzambe alola akopambola yo kobosana te. Butu nyonso tokozala na bino na ntongo nyonso na butu elongo na bino mpona na ntina na koloba mpo kosambela na yo, kopesa makasi ya molimo mpo otelema osambela. Nzambe na biso apambola bino. Amen. Amen.